Célébration ya journée internationale des veuves effectivement avec impact na idéologie elongo na équipe ya ONG Amoudi prochain oyo ezalaka bongo na Suisse na Lausanne le 28 juin 2025 awa na salle ya paroisse CBFC ya Kitega na commune ya Lingwala. Na présence ya comité d'organisation tomonaki bongo Mama Mariada, couple Kankwende, Mati Matondo, na couple missionnaire pastoral ya Papa Roger na Maman Antoinette Ntiaka. Bondi melanga ike pa cérémonie ya ndenge na ndenge salemaki lokola scénario pona koteya na nzela ya mise en scène bolingo kati ya ba mama. Sima na yango ye moko la femme de distinction Mama Nto azwaki maloba pona koteya ba mama na o etali bongo semence. Esika atalisaki bango ke oyo kolona muke akobuka muke oyo pe kolona ebele akobuka ebele, donc esengeli kozala la bolingo pe kosalaka bolamu. Okanisi esili tan lokola liputa nde esalaka fierité ya mwasi ya Congo. Bondi melanga ike remise ya maputa esalemi nde bozali komona epai ya bamama veuve avec impact d'idéologie. Lelo totei sur les semences ko sala bolamu. Soki to sali bolamu nde eko zwela biso pe. Na tei na 2 Corinthiens 9:6-8. Oyo azopesa ya ebele akolona pe ebele. Oyo apesi ya kolona moke akolona pe moke. Le to sala bato ya ko sala bolamu. Na livre mokanda ya Jean 1:27 ezoloba na biso la religion pure sans tache consiste de visiter des veuves et des orphelins. Toyeba ko visiter ba veuve to ezalaka ya bato ya famille na biso te, me ya bato mosusu toyeba ko pesa ndeko nanga mama na ngai tango yoki message oyo kokanga motema na yo te oza nango na ndako ata mwa moke linga oyo ede ba veuve na ba orphelin. Tala kaka ndenge makomi na Nzambe lobake losambo ya solo ezali kosunga basi bakufela mibali na bana bitike. En tout cas ONG Amoudi prochain obosali bokotisi Nzambe nyongo po mitema ya boye epesamela batu nyonso te. Et normal heke yo oui